Papa te oyo. Donc ana yo poussé na na ke kisisa tumba. Hein? Donc yo poussé na na ke kisisa tumba ke na ko ke kisisa tumba nango. Omoni? Papa te. Nasali eloko te. Te papa oyo bino bokosaka. Te. Nasali eloko te. Wata na bilamba te papa. Pardon. Tika bilamba oyo. Wata na bilamba. Wata bilamba oyo. Wata bilamba oyo. Wata bilamba oyo. Wata bilamba oyo. Wata bilamba oyo te. Kolata bilamba oyo wana moni oyo osalaka yango bana kala. Sike na kosima na vente, kosima na vente. Makambo osala yango bana kala papa te. Nasalaka yango te. Nasalaka yango te. Nasalaka yango. Nga faut dédommager nga donc nakondima kutu makambo oyo te. Nga faut dédommager ngai, nakondima kutu makambo oyo te. Loba kasi. Nakondima kutu makambo oyo te. Loba. Loba kasi aza moto. Loba pabo. Nakondima kutu makambo oyo te. Naza na ndako na yo. Nga faut dédommager ngai, nakondima kutu makambo oyo te. Naza na ndako na yo. Nakondima kutu makambo oyo te. Loba pabo. Nga faut dédommager ngai, nga nakondima makambo oyo te. Oyo nyonso nga nakoloba papa te faut dédommager nga po ya livre oyo sino te image oyo nga nakopesa yango bato mpe nakokabola yango nakanga mpe na biloko na nga ndako po mona mpe nake chambre na nga bana. Nalobi déjà donc nga kutu nakosala bamatiki yango wana ozobuske nga mbangu mbangu nakendeki santu napesaki yo voyage mpo nga nayebaki makambo nyonso kosolola na telefone na mwasi na ngai na registre telefone oyo makambo nyonso oseki eza na telefone nga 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 nayokaka na ngai yango me naboyaka na ngai kolanda soki nayoki mpe natiela yo mpango awa nakotiela yo yango nyonso ya registrement oyo makambo oyo nyonso tu osikoyebi nzoto nete sikoyo boye oloba na nga nini yoka na ye mpona korekipere opema moke na kiti te na salon te opema moke na chambre ah. na boye mwasi na nga boye yo boye olobaki opema moke papa te naza ndeko na yo koboma mpe ngai te toza famille tobandi lelo te nayebi nzoto ya mwasi na yo te nayebi eloko moko te. Eloko na kondima ata moke te. Fozongisela mbongo na nyonso nabalela mwana oyo fozongisela nga yango mbongo nasala ndenge nini komsa toyokana oyo nakozala nango napesi oyo nazala nango te tokei ozwi mpo olimbisa ngai yo obali confiance na ngai na yo. Jamais papa te ekosalama te eloko oyo esali nga mpasi makasi ekosalama te ah, kasi ngai yeyo loba loba kaka te loba kasi toza bato te erreur nyonso ezalaka loba loba toyokana te ozokende na yo okende kozwa ndango etikali bongo tosala mokanda. Sino te ngai image oyo nakobimisa yango tie pa papa nakokoma na mokanda nga tie pa papa soki napesi yo te soki napesi yo te nga tie pa papa nakokoma na nakomisa tie liboso ya papa eloko nazopesa nani nakokoma na bon ondimi okopesa nga 2000 bon nzela nga nasala nazwa na papier osala mokanda kaka ndenge oza wana nazwa na papier tala yango bana makambo nyonso bosalaka na kati na telefone oyo na registre yango oyebi yango makambo nyonso namonaka yango nga na registre nakokende kisatu ndenge nini bosalingi eloko oyo yango bosalingi eloko bokendela bobuske nga po pantere bobuske ngai bobuske ngai nakende kisatu mbangu mbangu. Papa lelo obebisa bana ebele. Papa apesi bino, papa apesi bino. Papa, papa apesi yo ana po bosala eloko oyo. Papa te. Jamais, jamais, jamais. Jamais papa te. Nga na kondima ndenge. Ondimi nga nakende. Papa te obebisi bana bato ebele. Obebisi bana ya bato ebele papa te. Papa apesaki yo ana osa eloko oyo. Nga na bana mwasi na nga na alliance ozomoni na alliance. Te papa, limbisa ngai. Jamais, jamais, jamais. Esili. Nga na kondima eloko te. Nga na kondima eloko te papa. Na kondima eloko te. Nautika kosokola mpe na koti nanu kuta siminga ata kosimba. Nga na kondima eloko te. Fondateur na yo okomi na chambre na ngai mobe ya bana na ngai boye biso na chambre na ngai moko eza ndeni papa te yo bisa via bavia bana ebele na makambo oyo papa te papa pesaki ana mpo bosala eloko oyo ah makambo ekoma ti papa basimo ngai na kokomisa makambo ti papa basimo mpo nga fo nazwa raison likambo oyo obala mwana oyo okozongisa mbongo na ngai nyonso ngai nabayela mwana oyo donc bobandi yango banda kala depuis na nkamba ezaka a te Papa te nga azoko motu malamu tozosolola na yo lokola motu malamu opesi nga mpe mbongo nake transport nakende donc lemba bokende elobi na ana mais ozwi bizanga te bokende elemba na ana ozanga okendaki lemba yo moko donc bozalaki bino balemba otobombela ngai Nayebi eloko te papa te nga nakondima eloko ata moke te oyo nyonso nga nakoloba na yo mpo oyoka okobima awa na bilamba oyo te nga nakobenga bato babima awa yo okolata te elamba moko te jamais papa te okolata elamba te okolata elamba te.